Relation Bellevue aa nango na Ursule econcerne Djini te, econcerne Djini te. Bato bareprochaka Ursule Peshanga, balobaka azalaka lolendo, une fille très orgueilleuse, bamonaka comme ça, amonaka koki. Bellevue aya kutu da Ursule Peshanga, ada Ursule asali effort ti akomi mpe bakomi kokonte mpe ye la patrona. Bravo. Peshanga azali artiste ya mboka na nga, na appréciake par rapport à scène, par rapport à kojouer na ye. Mais so babi bapesa nga un choix ya kotuna entre Mupesha, Irsi Peshanga na Sila Bekam, na mpona Sila par rapport à kojouer. Nga na koya na chaîne wana te parce que Djini asalaka wana kota na beti mabe, abeti mabe, parce que azala te, rien ne change, parce que Bellevue Kondi etalemaka toujours, aza na babone ebele, bato balingaka chaîne na ye. Akoki koleka te na TV asala kwa droit de réponse na maloba oyo Bellevue alobaki, maloba oyo Ursule alobaki. Fala atikali ka Ursule ndenge alobi na ye, puis ça se limite par là. Mais le fait que non, aleki mpo apesa kwa droit de réponse, hein, à répondre, et puis lokwa mwa impolitesse moko boye, ata soki aza na raison. Et puis makambo yango mpe lelo namoni comme si edivise bacomédien, ekomi bacomédien alemba na ya banda, bakomi divise par rapport à makambo yango. Bamosusu bakoteli Jini, bamosusu bakoteli Ursule. Ursule alobi ke no, nga so moto osali nga mabe, nalimbisaka te, mais oza na bafan oyo balingaka yo. Ntango olobi bongo, bafan na yo, oblesse mitema na bango. Na kati ya makambo oyo, Jini aa na part na ye, Ursi Pesanga mpe aa na part na ye. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirmé nana koboya quoi. Donc biso tu tosabonne massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen. Tiki cha tiki. Mbote na bato tu bozotala biso na mokili mobimba à travers chaîne na bino bolingaka mingi, Congo Victoria. Eh bien, lelo na ye pour le compte ya analyse, tomeka mpe kolobela mwa mokie kaka, juste un peu, par rapport ya makambo oyo etieli biso lelo na kati ya baconfinement. Mais na kati ya baconfinement, il y a aussi des polémiques na bamonde ya baart, na monde ya baartiste, comédien, musicien. Alors tomeka mpe kosola yango. Nayebi ke bolinganga mingi na baanalyse, parce que nayela bino motu mo abinanga jema mikolo okangi artiste na makolo boye, ndeni simba eza na motu artiste yango, bocomprendre te. Nakendeni mwa word, mais tellement bengi benga leli leli, na dosele na la na finele mwa bouton, natie na se. Donc mikolo tu naloba makambo nete mpo abengaki nga, abinanga petite sa tosolola no bien, mais okei nanga boye ndeni na dosele, hein, nalimbise, hein, nalimbise, hein, nalimbisi mwa moke ete yayebala nsima bandela lisusu te. Merci beaucoup na l'heure aza nsima caméra. Merci na boss na nga JB Kumaluta. Merci na bapartenaire na nga basoutenaka ngai, ya Paul Venture Mafula depuis Allemagne, hein. Donc oza kose protéger très bien. Et aussi merci à Engambe Mwanza ya Mbinga ya Mbiji, hein, na Suède, na Stockholm, na Suisse wana moni Ado Senga, maître Sengi, hein, wana bon, hein. Donc ya 1m95 wana, vie na ngai ya Dede ya kati ya Dadi Mabi moko na Mombei na Paris, mon grand frère. Bato bolinga Jema Ibele, Mami Dai, Mama Ivette Mbi ya la Japonaise. Ndenge expliqué lo mwa moke par rapport nga nasala théâtre, bato boyebi nga mwa kala nasala théâtre kuna, babengaka Gladys. Évidemment kombo na nga solo, parent na bapapa na babotelanga na mama na nga eza Gladys Ibele Bosekola. Alors Jemima ezalaki dû na babengaka nini, baptême, nde babatizanga na kombo ya Jemima, mais kombo na nga ezalaka Gladys. Alors nakojoue mpe na théâtre, na joue na groupe ya. Groupe ya Caleb Tukebana, bienvenue mon président. Na groupe ya V12 Kwanzambi, donc Pichu Kwanzambi V12, wala mpe président na ngai. Donc na deux groupes wana nayeba na ko-œuvrer. Je connais un peu moi ndamu monde oyo ya baartiste comédien, comment ça évolue. Irsi Peshanga azali artiste ya mboka na nga, na appréciaki par rapport à scène, par rapport à kojouer na ye. Mais so babi bapesa nga un choix ya kotuna entre Mupesha, Irsi Peshanga na Sila Bekam, na mpona Sila par rapport à kojouer, parce que si, Sila aza pomba scène. Donc soki otie Sila na scène, osenti que non, artiste azojouer. Nalobi te ke Irsila ajouaka mabe, bango tu bajouaka bien, mais Sila ajouaka très bien, elle incarne très bien son rôle. Irsi Peshanga, Mupesha, aincarnaka mpe très bien son rôle. Naye kota Bellevie Kondi. Bellevie aye kointégrer groupe ya Simba, awuti epai ya mama Via. Preuve wana ekomelaki Belinda Kandi. Belinda Kandi, ntango azojouer na Via, naye te soki ekomaka na momo nini nde azwa nkombo ya Bellevie. Ezalaka liboso Bellevie, ntango alongwe pembeni ya mama Via nde akoma Bellevue. Donc alongola vie, atia vue. Donc c'est une actrice oyo ayaki na groupe Simba, akutaki déjà Ursi Peshanga, akuti ba Sila Bekam, akuti bato ya mwa kala, bato ya mwa kala oyo bajua epai ya ne bameta pinga, akuti baartiste ebele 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 ya kala bandaki koœuvrer na ntango wana. Irsi azalaki chef na ye, parce que ya ye groupe akuti deya ba Irsi baojouer. Donc ça veut dire Irsi aza mokonzi na ye na groupe, mais na kojouer te. Abandi mpe kojouer pas mal, pas mal, pas mal, e aye kokota mpena na bain mpena ya sur scène. Elelo ase démarqua par rapport à son savoir, par rapport à kojouer na ye. Ebele bapesaki mpe chance te mpo akoma lelo boye oyo azali. Ake na mondi ya babengaka nini, ake na mondi ya bango ya bato maboke, asali site na ye oyo ezali Bellevue TV. Elelo boye on l'appelle la patronat, parce que afutaka bandeko na ye, bacollègue na ye caché mpo batia film na site na ye mpo ekóma nde ekomi lelo boye. Quand on parle na basite oyo eza minene, batanga Bellevue TV. Elle s'est démarquée par rapport à son art, par rapport à son savoir. Alobi kati na suka kaka mwasi boye te, mais na kati ya Bellevue TV aza mpe na bainitiative moko bien tel que korassembler bamama mpona kopesa mwa nini oyo. Mais par là, ntango nakoti na makambo oyo, nakoti na to baconflit na bango mpo kotalake na ndenge mpena bacoronavirus oyo eza nango boye, ba-Covid-19 ndenge eza boye, baconfinement oyo, on n'a pas besoin de buzz, on n'a pas besoin de rancune. Motu moko abenga na poto mpo acréer kaka rancune. Oyo Jemima ye sikoyo mayemili akoti France mpo nini boye? Mpona nini kotuna baquestion moko ya bongo mpo olukaka réponse na nga mpo oenregistrer nga après komake nalobaki mami ndenge aza na Grèce, moto apekisi ye akota Paris aza te. Mpo mayemili akota France etali nga te. Eza kama ressemblance, faluka moto oyo bakokani na elongi, moto oyo bakokani na kingo, moto oyo bakokani na nyonso mpo akota France, yangani na kati etali nga te. Na minsi oyo après coronavirus oyo, moto ase débrouille na ndenge na ye. Mpo na nga, bomona nga te na ye naloba mabe moko boye ya mame mili na TV, na mabe moko boye ya kipekapeka, na mabe moko ya mutu. Non, bomona alobi na ngango su te te. Namona maladi moto oboma na bato ko bayaki na kobanga Nzambe koleka ngambe, bakufi. Bato balekaki ngai na kitoko, balekaki ngai na mbongo, balekaki ngai na nyonso, bakufi. Siko ngai akwa bon tilo oyo nafingaka kaka. J'ai eu à faire l'émission mpona kodémarrer Mida la Taylor mpo atouchaki maison mère. Nazalaka na Karine Mokonzi, mais Karine ayebi ke nazalaka moto ya maison mère, ayebi ke so alobi kamoka maison mère, ayebi mpe ke nonde oyo nga tosola ngai nde la baronne. Makambo ya phénomène na Karine, ngai nakota yango te, nakota yango te. Mais ngai nde nazalaka boye, bayebi moto asali bolamu, babosala bolamu ya motu te. To noyeke mama auta pene États-Unis, eh? Mama Selegi Mapata, mama pasteur, auta pene États-Unis, ayelanga ketch, amemelanga baparfum, babiloko ya beauté. Donc nazalaka na temps te, navandi na caméra boye, nalati mo elamba na ngai ya ballon, ya gambela, pour ne pas dire que ya maison, mpo ngai aloba na ngai, nataka na ngai nyonso ya poto, nalataka so mpe nalembi neti mikolo bilamba na ndako evandi etula. Ok, staff na nani, baterrasse bakangi, baboîte bakangi, barestaurant bakangi, ova neti na nani, esengo nini olata kitoko yo na talon ntango baninga bakokufa? Ekomi kaka mwa mpola bomaka mwa nabetika mwa body moko boye na mwa sandale mwa se, mpo mokili ekomi nango matata, le monde te matata. Yango bomoni makambo oyo etali ya phénomène ya makanda yango, bomoni nake na Mida bongo mpona koexpliquer Mida ya Taylor ke no ndenge aza bongo, ana niveau ya kakole te, et puis na beauté mpe Linda aleki ye. Na expliquer ndenge azali, mais nafingaki te, na expliquer ndenge azali, preuve aleke ye moko ayebi ke non. Bongo ayelai nga na PV, esalenga bien, esalenga bien mpena Mida, mpo ocomprenaki e oyaki na PV na enregistre mpe te, mpo na kolakisa ke no na moto ya mayele oyo tosolenga na yo, yo moko oyebi ke tosolenga na yo, et puis esili nango bongo. Mais soki okende bien, kotushaka mpena Maison Mère te, na pire esprit, na conseil ya malamu, kotushaka Wera te, kotushaka Mampata te, kotushaka Maison Mère te na nde mwa bien. Na bilo nazala molai te. Jinista mwana lemba ntongo aye kotala groupe Simba, akuti ba Ursile, akuti ba Bellevue. Relation Bellevue aa nango na Ursile econcerne Jini te, econcerne Jini te. Bellevue aya akuti da Ursile, peshanga ada ya Ursile, asali effort ti akomi mpe bakomi kocompter mpe ye la patrona. Bravo, elle est aujourd'hui Bellevue Kandi, aosala mpe baacte bien, kosoutenir baorphelin, kosala bainitiative moko ya malamu. Tolouer par rapport à ça, tosepela bainitiative na ye, mais baza niveau moko te mpe na Ursile. Motu na motu aa na ndenge nazo se démarquer. Ursile ala makambo na ye, Bellevue ala makambo na ye, tokosukisa wana. Mais Jini, ntango ekomi ya niveau ke no bamenaçaki, babetaki ngai ye o bato mo batindaki Ursile o mpo nalingaki motu moko boye échelon. On n'a pas besoin de ça na mingi, toza besoin baconflit te, toza besoin bolingo, toza besoin bolingo, parce que na Bellevue Konzi wana, nga nazali abonné à Bellevue TV. Soki eye notification ekomelaka nga bachaîne tout, babengaka ni bapièce tout. Na minute oyo totala Kanda eza mabe, nakosi to nakosi te? Kanda eza mabe, écrit par Modero Totokani, pour dire que nalandelaka, naza abonné ya Bellevue TV. Bafilm ya tout Bellevue atiaka na chaîne na ye, ata film mo te rata, mais namonaka présence ya Ursile Peshanga na kati te. Donc c'est pour dire que Ursile azala na Bellevue, azala na Bellevue te, Bellevue ezalaka nde eza. Donc mpo ekoma mpe na niveau, ekoma mpe na mpo na apport mpe ya Ursile te. Donc côté Ursile abi ke non, ngai nakoya na chaîne wana te parce que Jini asalaka wana. Côté wana abeti mabe, abeti mabe, parce que azala, azala te, rien ne change, parce que Bellevue Kondi etalemaka toujours, aza na baabonnés ebele, bato balingaka chaîne na ye, emataka en flèche, donc c'est normal. Kota longola non, mais Jini, elonga na namoni mabe kota Jini mwana lemba ntongo eza ke akoki koleka te na TV, asala lokola droit de réponse na maloba oyo Bellevue alobaki, maloba oyo Ursile alobaki. Fala atikali ka Ursile ndenge alobi na ye, puis ça se limite par là. Mais le fait que non, aleki mpo apesa lokola droit de réponse, hein, à répondre, et puis lokola mwa impolitesse moko boye, ata soki aza na raison. E abosana te na Simba kuna Ursile aza mokonzi na ye. So sikoyo esaliki président eloba, akoti makambo wana, abi Jini, à partir lelo opemi, oza na suspension na groupe Simba, ozwi te mpo omankaki Ursile. Eke alobi ne ye leka na TV osenga pardon. Est ce que Jini aoleka na TV asenga pardon, ou bien asalaki lemba mwana ntongo? Et puis makambo yango mpe lelo namoni comme si edivise bacomédien, ekomi bacomédien alemba na ya banda bakomi divise par rapport à makambo yango. Bamosusu bakoteli Jini, bamosusu bakoteli Ursile. Bato bareprochaka Ursile Peshanga, balobaka azalaka lolendo, une fille très orgueilleuse, bamonaka comme ça, amonaka koki eza ndenge ya mutu mutu so Nzambe asali na caractère wana. Na milieu mpena bato oyeba omoni te matanga akoya, mais milieu oyo esangisi bacomédien ebele, aoya na ye te. Mpo anini bajalousaka ye? Eya na ndenge na ye. Mais est ce que eza bien? Est ce que mpo na ye amoni ke eza bien bongo kozala mosusu ye moko seul, sans avoir des gens ou alors des amis, des collègues tout autour d'elle ou alors tout autour ya ye? Et puis na bato mosusu bakangama na esila, akangama na Ursile ndeni bavandaka na bango. Motu moko abenga na poto, abi Ursile alobi ke nga so moto osali nga mabe, nalimbisaka te. Mais oza na bafan oyo balingaka yo. Ntango olobi bongo, bafan na yo, oblesser mitema na bango. Na kati ya makambo oyo, Jini aa na part na ye, Irsi Pesanga mpe aa na part na ye, mpo na otala na bacommentaire na Bellevue TV: o oh, avanda aza nani? Soki aye a te nde esala nini? Bellevue vanda na Jini. Jini aapportaka plus na Bellevue TV, aza na apport, mpo ngai na Jini totravaille na chaîne moko na EHP Media. Totravaille na ya mama Gene na EHP Media. Totravaille na Jini ntango Bellevue TV ezobanda. Jini abanda bamoko, alongwa na EHP Media mpo atravaille na Bellevue TV. Ça veut dire ayebi yango na zéro ti ekomi bongo, ayebi yango na zéro ti ekomi bongo. Donc apporter plus. Lelo boye, Bellevue akoki koperdre Jini te mpo na Irsi lobi koya kotourner te na chaîne, mpo moto amanka oyo aza na kati. Ah mama, bapièce toleka na Bellevue TV, namona mpe Jini place aojouer te. Seke yo moko nde oboyaka nde koleka na chaîne ya Bellevue, mpo monaka ke no, moto aye na nsima na ngai, naleka na chaîne na ye, apesa nga cachet combien, afuta nga combien, ngai naza Ursile, naamupesha naaboye naaboye. Mais koloba te ke no, oyo otourner te mpona Jini, mpo balongola Jini mpo oyeba no tourner, point d'interrogation. Balongola Jini mpo na Irsi oya kotourner na groupe, na chaîne ya Bellevue TV. Franchement, on n'a pas besoin de ça. Bo bambongo na bino, baoyo tu bokozala yango, bozala nango. Namoni eloko nasepeli nango, Ursi Peshanga, eloko nasepeli nango, Ursi Peshanga, na message ya chef de l'État, namoni comédienne kaka moko, Ursile. Ça veut dire Ursile akomi kote ya mama première dame, mama Denise. Bellevue aza kote ya mama première dame honorée, mama Olive. Donc namoni c'est comme si bokabwa nde na kote wana, oyo mama Olive, oyo mama Denise. Donc toloba te makambo na bino basite, bokabwa nde na makambo wana, ngai na comprendre, hein? Donc bobengaka te, je mo makambo tokotaka besongisongi, me naza songisongi ti. Oh, bongo bokati coronavirus ndenge ngai naza songiso te, naa mpe na songe, naa mpe na songo tobo. Eh, coronavirus eye te, boyoka so makambo poison ada elali, bazwa basoin, bakozonga, tocréer sous base après ya Irsi nana bo mosusu ekobima. Mais naosepela na maturité ya Bellevue jusque là, akangi monoko, aoloba te, mosala toujours. Merci beaucoup. Donc nabaki nazalaka mingi te, nayela bino mpona 15 minutes. Botala bandako, soki 15 minutes eleki, seke batemps forme te bakisi yango. Merci beaucoup na Los ma caméra, merci na Darsele Easy na montage, merci na boss na nga JB Kumolota, le vrai vrai pétrolier de Dallas. Bato bolinga Jema Ibele, je vous aime, je vous amour, je vous love. Sans vous naza na ngai eloko te. Mais souci kaka mikolo na telefone na ngai, naomona Western te, MoneyGram te. Mais soki boza yango na moya batelefone, botindela nga nkombo na nga, bozela, Jemima Ibele Bosekola. Nalobi moto ya motema malamu, tindela nga na telefone mo Orange Money, baba nini, MoneyGram, nakokata mwa 50, mwa 100, mpo so botiki nga boye, eh, na Congo na le 6 ye confinement ezobanda ya solo na odoka. Merci, que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Je vous aime, je vous amour. Au revoir, bye bye. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision. Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta, ya bino Sida Bilela confirmé nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, Sida Bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Chiki cha chiki.